Na ye nanga kolobela mitema batu nyote. Mais na ye na kolobela mutema oyo cholama. Amen église. Soki ozana bien message oyo ya yote. Mais na ye kolobela mutema oyo cholama. Soki batu bazo chola yo nde mutu na ye kolobela na tongwa lelo. Zamba lobiete soni na yo ko cholama no sila na tongwa lelo. Bien-aimé, mépris eza nini ndenge na lobiawa eza kocholama euta kakati na bato. Amen église. Amen bien-aimé. Kocholama euta kakati na bato. Kocholama na via bato eyaka pamba te. Kocholama na via mutu eyaka tango mutu azali kati na ba problème. Amen amen. Mokili eyaka ezwaka position ya kochola mutu. Kocholama se manifestaka na bitene mibale. Kocholama via mutu eyaka na parole. Ozomona atali mutu alobi eske ya zo mériter yango. Ozomona mutu azoloba na sens moko kochola yo. Amen église. Kocholama mususu yaka na nenga acte mutu azo poser. Nazo pesa ndakisa na position za nango ya faiblesse. Mais on se retrouve na milieu ya bato bazana mbongo bazo sala. Parce que pour ça ni pemeni na bango. Na ndenge yo lateli, na ndenge bango bazaleli, balobe ki ngai tokotambo na mutaboyete. Pour la nini olati la gomme, bango balati veste. Bango balati chaussure, bango balati cravate. Papa mama, waneza position ya mokili nde pesi yo. Mais onzamba lobi ezana na kobombama. Onzamba zo bomba yango ezali soni na oyo sila. Na mukanda boti kotangela biso eza histoire Yesu. Yesu pa kutana kina mambo na samoyi. Dieu c'est homme. Ayaki na mokili. Yesu na mukili tango asalaki Yesu asalaki bikamwa Yesu abiki sabatu Yesu aseku sabatu Yesu alie sabatu Yesu asunga batu tango Yesu azosala makambo oyo mutu moko acholaki Yesu. Amen église. Mutu moko acholaki Yesu te parce que Yesu azalaki na position. Eko koma nini bato a mokili ba sacrificateur, ba scribe, ba ancien, ba sangani, ba lebito krotika mutote. Ba sali makita, ba lebete ye, il faut to bomaye. Na makita ba sali, ba kangi Yesu, ndenge bibe lobi. Ba kena e pa Pilate. Ba tunu Pilate. Pesa biso, Barnabas, Zoa Jésus. Bien-aimé, moninga malamu na se amokila ezakaka Yesu. Okoko sunga batu ndenge nini, me mukolo kozanga kaka batu wana osunga ki bango nde bakotelema pona kochola yo. Amen église. Moninga malamu ezakaka Yesu. Yango nde Bible bengi ami fidèle. Yesu zala na pasi, tona bisengo akotika yote akozala na okaka. Me mokili bato bazo ya liboso na yo pona position songolo zanango. Banda position ozalaki nango za susute. Tal entourage na yo. Combien ba se retirer? Combien ba komi ko mépriser yo? Combien ba komi ko chola yo? Okomi ko mituna na sali mokili nini? Des positions mokili lingi ozala. Amen église. Bible zolobani. Sagesse à pauvre et à mépriser. Amen église. Ponanini. Ozangi. Na pauvreté na yozanango. Nana koyoka yo. L'instabilité ozanango. Na malade ozanango. Na ba difficulté ozokutanango. Nana koyoka yo. Mokile bandi ko chola. Mokile bandi ko finga.
Yesu bato bakoma ko insulter ye. Bato bakoma ki ko se manquer na Yesu. Yesu mabeni na sala ki na bato. Ye kwa liesa ki bato. Ye kwa bikisa ki bato. Papa mama, bolamu nyonso zo sala na miso bato. Muta kondimwa zate. Kaka nzambe. Nda kondima. Bolamu nyonso zo sala kati na miso bato. Yango kolemba te kusunga bato. Kolemba te papa, mama na ngai kolemba te. Ata bato bazo chola yo. Kangama na nzambe. Nzambe wana kosilisa kochola mana yo. Yesu bakangi ye. Ba sacrificateur, ba scribe. Ba ye ba lobi, oh yo lo baki ozamwa na nzambe. Okoki komibiki samate. Papa bato bazolo banini. Mama bato bazolo banini pona yo. Famille na yo bimeli bazolo banini. Baninga bazolo banini na position komi nango. Yesu yoyo mwana nzambe makambo ekomeli. Okomi kozanga na kolobi sabat. Papa mama. Yesu amikotisi na kata likamboyo. Soki yo mwana nzambe mibikisa. Olobaki ke ozali mwana na nzambe. Mekita omikangola. Yo mutu bandai ko kangola bato. Lelo yo pe kita okangola bato. Papa mama bato bakomi koloba yo zali ko salisa bato. Lelo yo moko misalisate. Tala ko chola bato likolo na yo. Bato bake plus loin. Ya koebete kitane kulusu. Soko kitine kulusu c'est alors que to kondima ki ozala ki mwana nzambe. Eh papa mama bato fo bandima yo ozala ka mwana nzambe. Na lobi bato fo bandima ki ozala ka mwana nzambe. Bible zolo baba nyonso bazo tchelike pa nzambe. Nzamba ko okisa bango sonite. Papa mama na ngai kaka na position wana. Nzambe na lola akokisa osonite. Nzamba kozala na yo. Nzamba koyokisa osonite akozala na yo. Tozotanga mukanda moko na Bible. Psaume 22 25 qui nous a 29. Car il n'a ni mépris ni dédain pour les peines des misérables, et il ne cache point sa face, mais il écoute quand il crie à lui. Tu seras dans la grande assemblée l'objet de mes louanges. J'accomplirai mes vœux à présence de ceux qui te craignent. Les malheureux mangeront et se rassasieront. Ceux qui cherchent l'Éternel les célébreront. Que votre cœur vive à toujours. Toutes les de la terre seront à l'Éternel et se tourneront vers lui. Toute la famille des nations se prosterneront devant ta face. Car à l'Éternel appartient les règnes et domine sur les nations. Bien-aimé, Ozali David, Azolo Banin, Esili, Liboso Nzambe, ni mépris, ni dédain, et kozala kati na muto ya zonyo kwama. Papa mama, Liboso Nzambe, position bazo pesa yo, Nzamba zolo bete liboso na ye, et kozala tena muto yo, azo vivre kati na kocholama. Nzamba ke plus loin, pona kolobete yo, liboso na bato, okozala sujet, ya louange ya liboso na Nzambe. Amen église. Papa mama, makambo oye kome la kabiso. Tangu bato bazo chola yo, bato liboso na Nzambe, bazala kana nombre moko minoritaire. Mais Nzambe tanga yaka pona kotombo la bato. Nzamba tombo la kabatu liboso bato nyonso. Amen église.
tika nzamba tombolo liboso bato nyonso. Nzamba tombolo liboso bato nyonso. Bato bazo chola yo ezalaka nombre moko minoritaire. Bato ba chola ki Yesu ezalaki ba scribe, ezalaki ba sacrificateur, na ba ancien, ezalaki nombre moko mokie. O bakendaki plus loin pona kochola nzambe. Mais nzambe tanga zoya azoloba liboso na ye kochola ma dede ekozala te. Papa mama tika na tonga lelo bato nyonso bazo chola yo nzamba silisa kochola na yo nzamba eba na ko éclater gloire na ye likola vi na yo. Bene metala na Bible. Joseph pa chola maki liboso ya bandeko na ye. Pona nini? Joseph alotaki ndoto. Ndoto Joseph ezalaki nini? Quel bandeko ne nyonso ba konguma mela ye. Un jour bandeko Joseph ba kena bango kolesa bibwele. Papa Joseph atindi Joseph akene kopesa bango biloko. Tango ake kopesa bango biloko na nzela. Esika bazalaki balobi o tala moloti ta bandoto. Papa mama forme langage wana ezalaki forme langage ya mépris liboso Joseph. Balobi ke tala oyo moloti ya bandoto azopusana. Aya tokotala soki suka wapi na bandoto na ye. Papa mama batu bazozela batala soki vi na yo kosuka ndenge nini. Mais na tonga lelo nazo biso ke position bango bazozelela eza position eza pa nzambe te. Position nzambe ezala te nzambe azosilisa o ezali problème na yo. Na bete position na nzambe na tonga lelo nzamba azosilisa kochola na yo. Tango bapusani bazwi bakangi Joseph. Bakangi Joseph. Joseph toyebi histoire baké côté ka Joseph. Mais eloko zalaki plus important pour Joseph. Joseph a perdu espoir était. Azalaki na promesse na Nzambe, o Nzamba lobisaki etanga lotaki ndoto. Amen église. Papa mama kobungi selika na ote. Elaka o Nzamba laki yo ekokokisama. Yango nde kozala signe ya kosilisa soni nyonso ezokanga vi na yo. Bakena Joseph na Egypte bateki ye. Balobi o bandoto na ye sili. Papa mama position sanango. Bato bezolo be sili pona yo te. Tango bango bazolo be sili. Nzambe na lelo sikazali. Ezana makamba zo bongisa. Pona kobanda vi ya sika pona yo. Tongo ngonde nzamba bongisi. Ezali nde tongo oyo. Tango bango bazo chola yo. Nde nzambe azali kati na kobongisa. Mabongisa malamu. Pona kosilisa stoni. O nyoso licho. Ya bato bazo bongisa. Likola libala na yo. Likola sante na yo. Likola kobota na yo. Likola misala na yo. Nzamba zo bongisa. Makama malamu. Pona bombo na yo. Na kolanisa oyo banguna na yo. Bazo chola. Bazo finga yo. Joseph a quelle prison? Batekiye. Balobi o esili. Yepona esili. Papa, maman, balobi esili pona yo. Tango bango bazolo bezozo sila. Zamba lobi ete tango mayela mutu ezo suka. Nde sika nzambe abandi. Papa, maman, nzamba zo bande ya sika na tongwa lelo. Ya soni oye kangaki yo. Dezali e bandeli ya nzambe. Pono kobanda makambo ya sika. Ya kosilisa soni ya mariage na yo. Ya kosilisa soni ya misala na yo. Ya kosilisa soni ya kobota na yo. Ya kosilisa soni ya makambo zo kanga vi na yo. Ezande tongwa lelo. Nzamba zo silisa soni na yo. Te papa mama. Ba choli yo pe mingi. Nana kamo kabatu. Oyebi vina ngate. Mais ozamu taliboso. Yako banda kako chola ka vina nga. Oyebi ndenge na zana nzambe te. Amen église. Tala ba briga one kulusu. Ba yeba kata via Yesu malamu te. Bango pe kati na problème. Ba vanda na bango te. Ba bandi pe ko monke Yesu. Ko se monke na Jésus. Papa mama. Kaka ndenge bazo se monke na yo. Dezali debi. Ya gloire na nzambe likola vi na yo. Pesa ngame na bien. Souvent tangu ili tangu batu bakomaka kotuka vi ya batu kochola vi ya batu ndezala ka debi ya gloire na nzambe e ya katikati na vi ya batu. Bien aimé, position sanango lokola batu batelemi pona kochola yo nazo yebiso na tonga lelo ndezali debi ya gloire na nzambe ya elevation na nzambe pote banda kati na vi na yo na lebi tonga lelo yango ndezali debi ya gloire na nzambe liboso na yo. Bien aimé, Josué après avoir Moïse kokufa
Zamba poni Josué pota kanga akamba libota na ye bakota mboka na elaka. C'était pas facile. Ete libota na Nzambe baya kondima Josué. Amen église. Ezana bato bandima ki Josué. Ezana bato bazalaki na koboya Josué. Amen église. Mais tala Nzambe kati na licho ya bato vis-à-vis na Josué. Zamba ekolobani na Josué. Zamba zolobani. L'Éternel dit à Josué, aujourd'hui on est lelo. Amen église. Aujourd'hui on a zolobani lelo. L'Éternel dit à Josué, aujourd'hui je commencerai à t'élever aux yeux de tout Israël, afin qu'il sache que je serai avec toi comme j'étais avec Moïse. Après maman, Nzambe akobanda kotombola yo liboso ya bato. Tango bango bazo chola yo bazaki na nombre moko minoritaire, mais Nzambe tango azoya pona kosilisa licholo na yo, Nzambe tango azotelema, Nzambe azosala lokola bato te, Nzambe tango azobanda kosala pona kotombola yo, Nzambe azosala ngo liboso ya bato nyonso. Papa mama, il faut bato bayeba koza na Nzambe, Nzambe fa tombola yo liboso ya bato nyonso. Oh, est-ce que nazo sa moto? Il faut que na tonga lelo Nzambe afa tombola yo liboso ya bato nyonso. Nzambe lobi na Josué, aujourd'hui, moi Dieu, je vais t'élever aux yeux de tout Israël. Pona nini? Wana bato. Bandima ki Josué te. Eza pe na bato papa na ngai. Mamba bazo ndima yo te. Que est-ce que yo zalaka vraiment na Nzambe? Est-ce que yo sambelaka? Papa mama, kaka na position wana. Nzambe azana position abongisi pota tombo la vina yo. Tangu Nzamba ko tombo la yo, Nzamba za malamu papa mama. Nzambe tangu zo tombo la mutu, azoye ko tombo la mutu, esika bato bachola kiyote. Nzamba zo banda na bango asote tili bosa batu nyonso. Ezala oba yeba kiyo, ezala oba yeba kiyote. Nzamba zo tombo lo boso na bango. Bien metika na tonga lelo, Nzamba banda ko tombo la yo, libosa ba yeba chola kiyo. Nzamba sukisi na bango te, akoti na famille na yo, Nzamba tombo liyo. Nzamba suka na famille te, alando kino na musala atombola yo. Soka suki wana te, Nzamba la nyo kino église. Nzamba la ndo kino église. Nzamba yebisi David na kotombola yo kati na assemblée et je accomplirai toutes mes vœux. Papa mama, Nzambe fa tombo na bisiko. Eza na bato bachola kiyo kati na assemblée na position sanango. Kaka position wana na tonga lelo ndeza position. Nzamba bongisi ata tombolo na tonga lelo. Bien-aimé, Nzamba ko tombo na église alibanda te. Nzamba ko tombola yo liboso bato nyonso bazawa. Est-ce que nazo bela mutu likamba? Nzamba ko tombolo na mangembo te. Nzamba ko tombolo na Dieu vivant te. Mais Nzamba ko tombolo yo kaka na seo mawa. Papa nalobi kaka na seo mawa. Ndesika Nzambe akotombola yo. Pona ni Nzamba so tombola yo. Nzamba tika ki bango na temps ba chola yo. Nzamba tika na ki bango temps ba finga yo. Mais lokola tangu na ba ndezali temps open Nzamba telemi. Nalobi ezali temps Nzamba telemi pota tombola yo. Nalobi nde temps Nzamba telemi pota tombola yo. Ezali temps Nzamba bongisi pota. Papa mama tika bango. Ola, tangu Nzamba so tombola yo, banguna no baso koma ba malheureux, baso koma ba malheureuse, pasi nde ko kanga bango, tangu pasi so kanga bango, bako kenda bako zonga kake pana yo. Bien-aimé, bako kende mususu te, parce que yo nde oyebi bango. Nzamba teki bango pembeni no pamba te. Parce que tangu ko tombola yo, ba ibachola kiyo, kokumisa monene na Nzambe. Sika na tonga lelo, il faut que bato bazo chola yo bakumisa monene na Nzambe. Bien-aimé, tango nazo méditer na mituninga na biwo baza bien. Amen église. Ngai nde kona bino na chola mape na église. Amen. Na église.
na cholama awa. Na cholama awa. Ya liboso ezalaki ye kaka kusambela. Ye kaka kusambela. Ye kaka kusambela. Alingi kote ate. Alingi kote ate. Ngabi bon, problème ezate. Na kotika prière te. Le plus important na za nzambe. Na kobi na nzambe. Ta marqué par Dieu. Tango batu bandai kochola. Nezala ki moment nzambe. Abaninga na préparation. Zamba abaninga na préparation ya licho. Licho ya bato. Nde pousse ngai. Lelo na telema liboso na yo. Beleme licho ya bato. Eko o telema. Tango zo telema. Oyo zambala kaki. Na vino nde koko. Oyo zambala kaki. Yango nde koko kisama. Permette bango bachola yo. Na lobi permette bango bachola yo. Tikela bango sika baloba. Tikela bango bafinga. Tango bazoloba, bazo pousse yo. Bazo booster nzambe abanda ko accomplir. Oya kanaki pona kosala likolo na yo. Pe parce que tango bazo chola yo, bazo bimisa nzambe no capable. Lokola nzamba za capable te, aza nzambe na kuya, nzamba kolinga te, abime impuissant. Nzamba koluka telema, alongolo défi yo. Nzamba longolo défi yo. O bazaki na kochola yo. Sika na tonga lelo, défi yo nyoso banguna na yo. Balasaki yo, nzamba longolango, o note. Nzamba longolango note. Tobeteli nzambe maboko. Amen église. Yami bale. Na koti na kata libala. Luka mwana pa lobi nazo luka yo. Amen église. Nazo lobi bino makambo. Nzambe asalaka. Tolongo na Bible. Tozongi na ngai. Na temi liboso na yo. Pona ko biso ke na tonga lelo. Nzamba zo silisa kochola mana yo. Na lobi nzamba zo silisa kochola mana yo na tonga lelo. Beneme na koti na kata libala. Luka mwana na yope ozoluka libala ozoluka mbongo ozoluka musala epesi batu nzela babandi kochola bien-aimé zanga nyonso mezala na nzambe zanga na yo nyonso mezala na nzambe soki nzamba za na ngambo na yo bien-aimé soki nzamba za na ngambo na yo batu koko boka na bino ngai soki boko boka bobwaki ngai mais soki naza na nzambe soki naza na nzambe ata na kikoso na koluka nza Jésus ata na kikoso nazalaka na biso na dushi te mais loko tozalaka na kikoso loko naza na nzambe kaka na kikoso esika bavere ezali ya kikoso soki nabeleli nzambe wana akoya nzambe tanga koya akoya ko relever défi oyo banguna batelemisaki mpona kochola bien-aimé il faut na tonga lelo nzambe alongola défi oyo nzambe alongola défi na bifo nzambe alongola défi oyo balansaki yo oyo bacholaki Jésus est-ce que nazolobela motema moko zozoka motema moko echolami nde mutu nazolobela na tonga lelo nazolobela na nga mutu nyonso te mais nazolobela motema oyo echolami oyo ingi oyo bazoseka nde mutu nazolobela nzambe na lola akolongolo défi oyo bazolanse na vi na yo. Amen église. Amen église. Yoka bien-aimé. Na continue intercession. Ezana ba serviteur. Bakomi sanga papa j'ai de doser. Amen église. Bakomi sanga papa j'ai de lembisa. Ata ba sambelaka. Ya yo leki. Osaka ka mwasi na ngai. Zambe mwasi na. Bien-aimé, batu bayeba ke loko na bazo ko luka liboso nzambe te. Batu bayeba ki seke na ngate liboso na nzambe. Bien-aimé, batu koyano na église Bato bazo bate pourquoi zo na église. Secret na yo ezaka ka yo na nzambe. Est-ce que nazo sa mutu likambo? Nazo sa mutu likambo. Secret na yo ezaka ka yo na nzambe. Ata bato bafinga na bango. Mais yo secret na yo ezaka ka na nzambe. Bien-aimé, na beti li solo kati na nzambe. Ya ko gêner na gêner. Ya ko pesa na pesi. Ya ko bengana na bengani. Na ebi nzambe ngana yo kaka. Parce que ngana yo tozali solo akati. Ya kati na yo olobaki na ngana libala na kozala boyete. Bien-aimé, ezala makamu nzamba yebisaki yo. Alobaki yo okozala bongo te. Mais ozo kuta nango ezala ngo kaka ba réalité. Mais nzambe ndenda yebi. Na lobi nzambe nda yebi. Nzambe nda yebi vérité.
Nzambe nda yebi vérité nango. Nzambe, oh, alléluia. Nalobi Nzambe nda yebi vérité. Nzambe nda yebi vérité makambo nyonso. Atoke lelo simbite. Nzambe nda yebi vérité. Mbangisa Satan apezalaka. Mbangisa bandoki ya ba puissance à ténèbres ezalaka. Mais yango nde kopekisa biso tokanga mana Nzambe. Lokola tokanga minaye alobaza mofuti ya benyonso bazoluka ye. Papa mama kaka nengozo yoka Nzambe. Kaka nengozo luka ye. Bango ba ebete nengozo pa Nzambe, Nzamba futa kabato. Bango bazita ya kochola kayo. Bango bazita ya koseka kayo. Mais bazobosana, ozopusana vers makambo o Nzamba kokisaki. Oya bongisaki likolo na yo. Yango nde so permettre yo oya ke église na tongo, oya na pokwa, o jeno samela, ezo mema yo pona ko simba, o Nzamba bongisaki pona yo. Bien-aimé, amen amen. Luka Nzambe, Luka Nzambe, Luka Nzambe. Na bi Nzambe, na teleme kaka de haut de la chair. Na bi bien-aimé, na ole la soute. Kaka na chair ao. Na baki ngai, na bisi mwasi na ngai, tokozela susu te. Bien-aimé, tango kolele sili, kolela ngo sakinini ya lichwa bato. Bien-aimé, na sala nga pasi. Bato ba yebisi ngai ke Papa Sylvain atukobala kaka lobi awa. Mwasi na komi kobwaka soyi. Mais ye oyo abala kili bosa Papa Sylvain. Tozo mona te alikaka kosambilisa kabato mingi. Bien-aimé, revote ngai na lobi Nzambo zali, to zali te, mais Nzamba no baki na zali. Lete na to lelo Nzamba zali. Oh, hallelujah. Na lobi na lete na tongo. Nalobi neti na tongo watendelela azali kati na biso. Nalobi watendelela azakati na biso. Lokola azali Nzamba kolongola défi. Nalobi tonga lelo il faut Nzamba longola défi. Défi balakaki obota te, défi balobaki kosala te, okosimba mbongo te. Il faut Nzamba longola défi. Soki défi olongwe Nzamba zo tombola yo liboso ya bato nyonso. Tangu défi zo longwa Nzamba zo tombola yo. Pesanga mena bien. Na mono comprendre, il faut Nzamba longola défi yo. Nzamba pambola yo. Na lobi Nzamba pambola yo. Nzamba silisa. Tonga lelo. Milobela lelo za suka ya kochola manangai. Mama, na lobaki awa. Na yena nga kolobela mitema bato nyonso te. Mais na zolobela mitema oyo ezozoka bachola. Nde mutema nga na zolobela. Soke za yo. Lobaki tonga lelo, c'est fini. C'est fini. Et sili kochola manangai. Lobite lelo kochola manangai. Et sili. Bien-aimé, lokole ezo sila. Nezali sika Nzambe azobanda. Kobanda kotombola yo. Lokole sili. Oh bien-aimé, lokole sili. Et sika Nzamba azobanda kotombola. Père et Jean, tant ba liboso na Nzambe. Ba yebisi mokaka tonyo yo. Azaki kotelema liboso ya synagogue. Batuniye azo senga omone. Basengi mbongo. Ba père na Jean bazaki na mbongo te. Mais ba yebisi o tozanango. Yango nde tozopesa. Bien-aimé, message o Nzambe alobi na yebisa yo. Yango nde nazopesa na tonga lelo. Oya zondima, yango nde zo salema. Soko alléluia. La foi vient de ce qu'on entend. Bien-aimé, kondimezo tango ozoyoka. Ozoyoka na tonga lelo Nzamba lobi kochola manayo esili abu. Yo muto pesinga amene Nzamba tombola yo au centuple. Muta pesinga amene Nzamba tombola yo au centuple. Na lobi Nzambe atombola au centuple. Multiplication na Nzambe esuka kana mbongo te. Ebanaka na santé, ekote na misala, ekote na mbongo, ekote na bafe. Nzamba fungoli voyage, Nzamba pesi stabilité, Nzamba pesi mutuka, Nzamba pesi mbongo, Nzamba sali azamba sali asali. Ndezali multiplication, ndezali multiplication na Nzambe. Nzamba honore yo. Nzamba honore yo na tongo yo. Na lobi Nzambe a honore yo. Lokolo chola mingi. Esika bachola kiyo, nde sika on appelle Nzambe atombola yo. Pesanga amen. Oh Jésus, merci. Pesanga amen. Pesanga amen à bien. Bien-aimé dans la Bible. Anna achola maki. Ezabongo. Je crois que Zabongo. Anna achola maki
pona nini azangaki mabota mbanda na ye azalaki na bana mais tala bien aimé ana pusani liboso na nzambe koluka nzaye bien aimé zala na nzambe ana tango pusani liboso na nzambe apusana ke pa bato mokili te pasa muto mokili atobeteli lisolo tango baluki muto ana changer langage kaka muto partager na ye kaka yenda bandi kochola yo mais soko pusani na nzambe obetele masolo kati tango so bima ko bima na yo obima kandengo ya kite lokoye na tonga lelo opusani na nzambe okobima ndengo ya kite na bina tonga lelo ndengo epa na ye ko bima no na bisiko okobima ndengo ya kite ozo bima na soni na yo kochola na yo ezosila ana kepa nzambe aluki nzambe ana sengi mwana mobali nzambe na lola ayoki losambo azongi na ndako ana zaki na kolela bibelo bete ana zongaki na so bon sens kochola nyonso ma ya miso esilaki epe quelque temps ana azwaki mwana tango mwana ana bimi aboti papa mama histoire na Bible ebetaka lisolo ya mwana ya Ana beneme pona nini parce que nzambe atombolaki Ana liboso ya batu nyonso beneme talibana penina eza na mona moko ta penila de Genèse Apocalypse oyo nzambe atombola liboso ya batu mais mwana hey Yesu beneme mwana eza nini bénédiction na yo mwana nde yango lipamboli na yo mwana lipamboli na yo il faut monana liboso ya batu nyonso na lobi lipamboli na yo il faut monana liboso ya batu nyonso il faut kokocholama na yo esila il faut sila na tongo lelo bien aimé soki nzamba zoloba toza na part ya kolela toza pe na part ya consolation papa mama oleli pe mingi nini na se moya esila kate mais nini esila kate mutukutu malade ya 38 ans sans espoir désespéré mutakobwake na mai mais mukolezali akutani na nzambe asambela kutu te mais kolo abikisa ye ayebise ke prends ton lit et marche papa mama kaka yo ozoluka nzambe soki ya tuvaki grâce liboso na nzambe le même Dieu oyo albi totalité ya bonzambe na ye eza na église yekuta ezalaki na liziba mais totalité ya bonzambe ezalaka nde na ndako na ye kaka ndenge nzambe azawa totalité ya bonzambe na ye il faut que nzambe esengo ezonga na vie na yo il faut que esengo ezonga na vie na yo kolelo il faut sila kochola mo il faut sila bien aimé bayebisi Yesu soko za mwana nzambe mais yo moko mikita te omibikisa obikisa bato mais pona nini na yo moko te bien aimé babosanaki Yesu azalaki na nzambe amen bien aimé esika uti na nzambe mutu ayebi te kaka yo na nzambe nde ebesika nzambe uti na yo nde sika papa lobakawa auti na kabamba musika na kati na milangwa na kati na banki likambo oyo ya nzambe na prince kaka nzambe na papa prince nde bayebi yango ndenge moko na yo esiko uti na nzambe kaka yo na nzambe ndo yebi makambo nzambe alobela yo ko désespéré te croire na yango nzambe wana ata mokili lobi nzambe akotelema akolongola défi wana soki nzambe alongoli défi bien aimé soki nzambe alongoli défi ya mutu esengo ezongaka kati na via mutu tongwa lelo esengo oyo longwaki na vina yo akoza kochola mabato akoza kofinga mabato akoza ya famille ya position zanango nzambe azongisala yo esengo kochola mana yo esila na tongwa lelo nzambe na lola apambola yo. Alléluia. Zamba zala kaboyi. Zamba zo répondre consolation. Na lobi zamba zo répondre consolation. Kaka ndengo sobeta. Ezali ndenge zamba zo tombola yo. Aleba koko tombola.
na assemblée nzamba kotombola na assemblée kaka ndenge sobeta maboko nzamba banda kotombola yo kaka ndenge sobeta maboko nzamba banda kotombola yo nzamba banda kotombola yo nzamba suka na yo te asuka na bana na yo atombola pe bana na yo nzamba suka na bana te nzamba tombola musala na yo nzamba suka na musala te nzamba tombola santé na yo nzamba suka na santé te nzamba peso promotion na musala nzamba suka na fonction te nzambe apesa yo o mutema nezoluka nalobi nzambe apesa o mutema nezoluka natonga lelo nzamba pesa oyo mutema nezoluka lokola soni esili nzamba pesa yo oyo mutema na yo ezoluka na bien aimé beta maboko betela nzambe maboko betela nzambe maboko betela nzambe maboko bible zolo bete tango bokokanga epa na ye akosala biso grâce maboko tozobeta ezali signe na biso kokanga liboso na nzambe nzamba répondre grâce nzamba répondre grâce na tonga lelo nzamba répondre grâce esika batolaki yo nzamba répondre grâce au nom de Jésus nzamba répondre grâce au nom de Jésus. Alléluia. Nzamba répondre grâce. Tobeteli nzambe maboko. Totelemi likolo. Jonathan. Sala ya minene. Otikala koyoka soni te bayeba salela kayo. Papa, okokutindela biso no nzembo. Tobeteli nzambe maboko. Telemi likolo. Betela na nzambe maboko.